Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local bandeko, toujours nene zabino Maboko ya Nzambe, kaka toujours pembeni na bino. Nayebi ke kote boza bosepeli, nayebi ke bosepeli makasi ntango omoni lisusu toza na bino na place oyo na kati ya Arc-en-Ciel, la chaîne qui ne rate jamais. Oyo bango ekimaka kimaka, me ya biso etelemi fixe, ekimaka te, eza kaka bongo, toujours Arc-en-Ciel, toujours maboko pembe. Ah, naloba te mpo na nini. Merci mingi na DG na ngai Titi Longi, mokonzi na ngai ya ntongo. Mpo na nini te, mon DT Papi Fala, DT de tous les temps, de tous les jours, tozalaka na ye ensemble, pamba te mosala kitoko toujours. Nabwaki vie nanga Prosper Bakine, vie nanga Prosper Bakine, mwana Dalasi ya ntongo, mwana Dalasi ya ntongo, nabwaki yo libanga na yo. Nabwaki ya Fredi Ngoma le coutumier, ah, papa na King Equim, papa na King Equim, ya Fredi Ngoma le coutumier, papa na King Equim, mwana kauka ya solo, mais mokonzi ya Baparisien nyonso na États-Unis. Omoi mutu to aza na États-Unis, mokonzi na ye ya Fredi Ngoma le coutumier, ya Fredi Ngoma le coutumier. Nabwaka te mpo nabwaki vie nanga Miguel, mwana Lwanda. Moni Lwanda wana mobimba, moto asimbi yango eza ya vie na ngai Miguel Tovi, eh, mwana Lwanda, mais basé vraiment ana Kina de Bonhomme. Asala centre ya hôpital moko monene, nkombo nango Divic, na 3e rue na de Bonhomme, eh? Nabwaki ye libanga, vie na ngai Miguel Tovi. Nabwaki Del Katambwe oyo akomelaki nga message, nabwaki ye, aza mpe lisusu pire mutu na ngai. Nabwaki Del Katambwe, nabwaki Israel Roi Congo, Israel Roi Congo, nabwaki yo libanga ya solo, nabwaki yo libanga ya solo, Israel Roi Congo, mwana ya Canada ya ntongo. Nalobi kaka mpo na yo, oyoki yango motema pasi, kasi nayebi so ke somba déjà crédit na yo libela, somba crédit, pamba te méchant, méchant, toujours méchant. Toza na bino elongo awa ntina suka, 100% catch congolais. Mpo na nini catch congolais te 100% catch congolais? Toza mpo na catch congolais, tokolobelaka makambo ya catch congolais. Yo boyaka catch congolais, chinchiriti na chinchiriti, bokoko nde makambo. Yo nga naboyi na ngai o nalobela o komone Chris Benoit o Undertaker te, nakolobela Edingwe, nakolobela Miss Mart, nakolobela Zombi de Kibambi, nakolobela la reine Shakira, nakolobela 5 chantier, nakolobela 5 étoile tata mobimba, nakolobela Migolba, nakolobela champion Magelo, nakolobela, natanga bango nyonso. Nalobela bidenda te. Mpo na nini nalobeli bidenda? Nalobeli mpe Satan le diable, nalobeli ba soki natangi yo te, soki oza katiaka te. Bon, nakolobela oyo ya biso ya Bacongolais, pamba te yango nde eza catch congolais. Vie na biso Mobutu alobaki: "Revenons à notre mouton, retournons à l'authenticité, retournons à l'authenticité." Tozongela bokoko na biso, ndeka ezalaka. Bocomprendre mingi mingi, tolobela yango lelo. Toza basujet mingi te, pamba te bolingi boyeba na yambi nani. Nayebisaki bino moke moke, tobenga moke moke, toyamba lelo. Naboyaki na koyamba bainvité te, na kotia nde bakomba ya solo, me nakolobela mingi Edingwe, moto na ngenge. Vie na ngai Edingwe, tokolobela yo lelo, toyeba pourquoi Edingwe kaka afaçonnaki catch congolais, afaçonne yango na ndenge mwa boye ke non, ezala kaka 100% kindoki. Bino obenga yango kindoki, biso obenga yango bokoko, 100% bokoko. Est-ce ezalaki mabe to eza malamu? Nalobi kobenga nanu te, mpo na yo bandi kodéranger ngai. Nanu toyoki basujet te, moyen obenga eza te. Il faut toyoka na basujet malamu mpo na bobenga kitoko. Oui, kati ebandaki kobundama nango kaka ndenge ebundamaka toujours. Vie na ngai Edingwe abaki faut tozala na style catch congolais, tozala na style na biso moko ya catch congolais, pamba te Basud africain babundaka catch ya Basud africain, Bafrançais babundaka catch ya Bafrançais, Baaméricain babundaka catch ya Baaméricain, Bachinois babundaka catch ya Bachinois. Biso mpe tobunda catch ya Bacongolais. Est ce que asalaki mabe? Asalaki mabe te. Ntango ye Edingwe azalaki kobeta iliki, bato bandaki kotiango tembe. Ntango akendaki na mpe na poto, adamaki bato michopo na ndenge akosakana te, mais ezalaki nde somo. Mindele bazongisaki ye mbangu mpenza. Vieux boyaka Edingwe aza vieux ya moke te, asala makambo ebele. Oui, namoni ke bozobenga, botinda bamessage, mais bozela nanu mwa moke, bobenga nanu mbangu mbangu te, pamba te soki bandi kobenga sikoyo, nakoyamba nani, nayamba nani, nayamba nani? Nabaki somba crédit. Soki nafungoli telefone, nakoki, soki nano nafungoli telefone, naza na besoin telefone efungama te sikoyo, pamba te soki efungami sikoyo, bokotanga molunge, nakoloba lisusu makambo nazoloba te. Oui, mingi mingi vieux Edingwe amonaki ke il faut tozala na kati na biso bacongolais, mais na biso soki tobundaka bastyle misato. Toza na style oyo tobengaka style coriace, eza bastyle ya bato oyo bavimba wana, eti ozwi Sam Chantier abundaka style coriace, ozwi ya Migol babundaka style coriace. Nabai kobenga nanu te, kobenga nanu te. Soki obandi kobenga sikoyo, ekosala biso désordre, kosakana te. Migol babundaka style coriace, ozwi ba 5 Chantier babunda ba style coriace, ozwi ba kombo nani, Vandam abundaka style coriace, ozwi baza ebele, tellement ebele na Congo awa babundaka ba style coriace. Kobenga te, s'il vous plaît, mpo na koyamba nanu te, bozala kofungola telefone. Soki tozwi bato neti ozwi, eza na bato mosusu babundaka neti bakweki, azobunda style technique kaka simple, un technicien, bakweki batechnicien. Ozwi kobenga nanu te, nazomona baappel no, mais moye tokotisa na ligne eza nanu te, pamba te na minute oyo tozoyamba nanu vraiment baappel te. Il faut na expliquer bino eloko mpona toyamba baappel. Kweki abundaka style, aza technicien. Nakosala bino mpe koma moko ya kweki, bokosepela nango mingi, bomonake eza mpe na batechnicien. Naboyi kotanga bakombo ya batechnicien ebele ebele. Toza sikoyo na bacatcheur mpe oyo babundaka mama ba style congolais 100% fétiche. Nazomona baappel na bino ebele ebele, mais nakoyamba nanu te, pamba te napesi nanu accès na baappel te. Ntango nakopesa accès, nakoyamba yo. Edingwe moto na ngenge abundaka, azalaka mpe technicien, mpo abokanisa nde Edingwe abandaka moko ya fétiche, azalaka mpe technicien, mais ye nde abaki to modifier kati, totiango mpe 100% kati congolais. Edingwe moto na ngenge abundaka catch fétiche. La reine Shakira abundaka catch fétiche. Ozwi lokola Sibolit abundaka catch fétiche, epo aza susu coriace. Ozwi papa mobimba 5 chantier 5 étoiles, azali abundaka catch fétiche. Baza tellement ebele, bamagelo, bayalala, ebele ebele bacatcheur féticheur. Mais mingi nangaki na esebeli ke eza na catcheur moko oyo abunga, akenda kala, kasi lelo azongaki, akendaki kozwa mwa biloko na mbetenge. Abunga kala kala, mais eloko moko ayaki nango mpo azalaka kowuta bavoyage na ye, abeti limero moko. Nazoyebi te si limero wana soki eza fétiche, eza catch to eza kibonganga, nayebi te. Limero wana eza catch to eza kibonganga to eza kimunganga, wana nga nayebi te. Tokope tokomitunana, eza catch to eza kibonganga to kimunganga. Dete na nga Papi Fala, dete Papi Fala, mokonzi na ngai etongo, kuna na régie, okotela ngai na elemba na totala ndenge catcheur oyo makambo asalaki ezalaki bikamwisi ya kibokachi to ya kibonganga to ya kimunganga. À vous. Abimi, apesi mwa ndambo, après aretire te. Mpo na ministre mpe naza boye, connexion eza polele. Maître, totuna baquestion mosusu nsima. Makambo wana ngai nalinga yango mingi. Maître, est ce que okolakisa bango ke awa eyaka mpe vraiment? Eyaka nango bongo. Libulu oyo eza nini? Oyo libulu nguma te. Libulu nguma oyo, mpona nde naza boye mpena tuka nguma nanga ezosanza, ezosanza. Maître, esanzela biso te ngai maître. Osanzela ndenge oyo moye esanza eza te. Ngai. Esanza nango te, esanza mpo ani? Donc nde naza mpena boye, nguma na nga awa po kosanza nguma nyonso ezala nango malamu, donc ya mabe moye ezala eza te. Ah, maître, soki oyebisi ngai, omoni maître, na kati ya mokili bato balingaka, surtout bana poto, eh? Bana poto balingaka amoni, andimi, abengi. So maître. Olakisi biso ka eboko yango, mais tomoni kaka vide. Sikoyo solution nango ya nini na kati? Kasi solution nango, yango epesi déjà te. Oh. Mais tomoni kaka ofungoli, olakisi biso, okangi na yango. Solution nango, yango epesi. Ntango epesi, bon, nalingaka mingi kosala makambo mingi, fo lisu na ngai ezala, mpo moni nga ndenge papa atikelanga, ndenge nga mpe na kotikelaka mwana nga. Ndenge na kotikela mwana nga, donc wana aza savant noir. Maître. Andrix Kabasele, nabengaki savant motema noir. Ebetanga mbangu mbangu, benga ye kaka, benga ye kaka, benga ye. Kabasele, yaka. Ngai. Leka boye. De ndenge oza, oyebi ke oh, Fongola, fongo, tombolelanga, tombola, tombola ye, tombola ye yo. Merci kevana. Ah. Ana ntango nazobenda, nazosanza puisque Zwa kamera wana, tombola yango ya kolakisa boye. Nguma Nga nalingaka awa makambo ya azosanza ya boye. aventure te. Ah. Mpe nguma ntango azosanza, azosanza te ke ezala ya baje. Nguma azosanza, kosanza ya nguma ye Maître, azosanza. Ekoki. Nguma Maître, nalembi nanga, ekoki na yo, asomba mutuka pamba. Mais ekoki ndenge Mutuka nini? pamba. Nguma Ekoki azosanza. ngai ye, nalembi. Nguma azosanza. Est-ce que- Nguma asanzi ye. Nakoloba boye, nakoloba boye, yo moko kopona na babiye nyonso to eza awa, eh? Oponi biye oyo olingi, ozwi moko, tie na poche. Cameraman nyonso aponi biye oyo alingi, azwi moko, atie na poche. Boke chanson, bopesa résultat, esili. Mpe babiye bozopona eza ya nga te, eza ya bino moko, puisque nguma asanzi ape na kozongisa ngo. Maître, elie biso te. Ekolia moto te, po bo soki ozwi mpo obonga sikoyo, soki elie yo, seke eza eloko ya kosalela te. Oui, nayebi te naloba nini, nayebi te naloba nini. Ngambo wana natuni na maître, eodanenga te. Ngai ye nabonaka baproblème, naboyi mwanda azwa ndika abambaka ko nakufa na ngai, nalela mama Fwidi. Est ce que wana ya solo? Ngai nakoloba na ngai te. Aza oyo bomoni na yambi wana, eza catcheur oyo boyokaka, petit héritier, petit héritier, eh? Bon, nazoyamba yo mpo obengi nga mingi, oyebisa nga wana eza catch to eza bonganga to kimunganga. Allo, allo, natya bango catch, eh? Obengi wapi? Kombo nani nanu, s'il vous plaît, papa, mama na ngai? Oui, alobi tia kati, tiaka kati mbala moko, tiaka nda tia mpe kaka kati mbala moko. Nayebi te, avant natiaka kati, natuna yo question oyo, eh? Natuna yo question oyo. Bon, bato bazobenga ngai, natuna yo question. Allo, allo? Allo? Mbote papa nango, obengi wapi, kombo nani? Allo, bonjour. Bonjour, obengi wapi, kombo nani, s'il vous plaît? Oui, ndeko na biso vraiment akei, nayebi te. Allo, allo? Oui, ndeko na biso akei. Nayoki quand même ke toza en ligne, toza ensemble na bino elongo, nayebi te, eh, bon, katia wana komona ye petit héritier, kaka nde nano bake petit héritier, petit héritier abandaki kobeta sérieusement, mais na ntango moko boye alimwaki. Ntango aye boye, badollar ekomona, badollar, eh, badollar, naloba nini ngai oyo, badollar na badollar. Allo? Allo? Mbote mama, obengi wapi, kombo nani, s'il vous plaît? Mbote. Obengi wapi? Allô, bonjour. Bonjour, obengi wapi? Oh, bana Masina, mama olobi nini, s'il vous plaît? Eh. Alors eza important kosoutenir bakati ya mboka na biso moko. Ok. Alors tofandi, tootela kaka uta baimage, talaka yo te kolo émission gt, tolela fort na émission na yo, donc yo nde nabaizalofanda. Batika bino mpe bana Masina bofanda, nga mpe nalela bino fort, bana Masina. Talaka lelo Saint Valentin, napesi Saint Valentin na baleki na wa nyonso, berceau, bien 7 ans. Nga mpe napesi Saint Valentin na nga epai na yo. Oui, bandeko, nayebi te naloba nini. Boyebisaka na Saint Valentin na bino nyonso. Saint Valentin eske Dingwe, Saint Valentin eske mama Misi. Allo, allo. Allô, bonjour. Bonjour, papa nango, benga congolais, s'il vous plaît. Oui, ndeko na biso akei. Dete nanga bafifala. Bato bazolela mingi, babi kende totiela bango kombalanu moko mpo basepela. Oyo otiela biso edingwe, edingwe ya ta wana. Nabaki lelo na edingwe moko yake edingwe mpe azalaki technicien. Andaki mpe kobunda nde bango nyonso babundaka. Toyamba appel oyo, nsima appel oyo totieli bino komba edingwe mpona bosepela. Allo? Allo? Oui, non, bonjour. Bonjour, papa nango, bengi wapi, komona, s'il vous plaît? Non, bonjour. Bonjour. Nabengi yo na Kimbanseke. Eh, bana Kimbanseke. Eh, papa lobi s'il vous plaît? Ah, ngai nalobi tomoni catcheur wana afongoli porte-monnaie, abimisi bambongo. Wana eza kati te, ayani na terrain, bakutani na edungu, edungu abeta ye. Eh, ngai dingwe vraiment. Eh, ngai. Baya bakutani na edungu po kobimisa mbongo wana eza eloko te, aya nde terrain, kobimisa mbongo eza bitumba te. Oponeli ata lipasa te, ata magele ozalaka edingwe. Ça va, napesi mbote na ngai. Oui, ndeko na biso alingaka apesa mbote, aseki liwa oyo azotinda. Nayebi te, bon, petit héritier, nayebi te niveau na ye. Bon, naboyi na nga kota bacommentaire mpona naboyi mwanda azwa ndika bambanga ko nakufa na ngai nalela na kiyombo mama Fidi. Allo? Allo. Mbote papa, na abengi wapi, kombo nani, s'il vous plaît? Na quartier? Ah, Mikondo, Mikondo. Ah, bana Mikondo, c'est toujours na maboko na biso toujours. Biso Valentin na yo. Nga mpe ba Saint Valentin na bino, bana Mikondo ti ba Saint Valentin na bino kutu. Quartier wana pete rita ye wana, biso eleka edingwe. Edingwe. Biso toyebi ka ye di, toyebi ka ye di, ye toyebi ye te. Ya solo wana. Toyebi ye te. Ya solo, eh. De oyebi. Wana nalakisi biso na bapapier, eza mbongo te. Eh, monsieur Franklin, monsieur Franklin Sambwe. Wana eza bapapier, eza mbongo te, akosi biso. Bon, to nobengisi émission. Mbote papa Gilbert na bachauffeur nyonso ya likuku. Papa Gilbert apesi yo mbote. Oui, ndeko na biso ake, dete tiela biso na komba edingwe. Bato bamona mpeke edingwe à part oyo bomonaka wana, abanda mpe kobeta bato bashit banini. À vous. Oui, nayebi te, nayebi te. Wana touti kotala nanu nostalgie ya Edingwe. Edingwe abanda mpe kobunda ne technique. Bino bato bolobaka no oyo eza kati te, oyo eza kati te. Bokanisa Edingwe abunda technique te, abundaka technique. Mais mpo na kokumisa kati ya mboka na biso bokoko, Edingwe abaki makambo wana na tiki yango na kobunda nde bokoko. Soki mpo oye na technique, abundane mpe technique. Bomoni ndenge abeti mutu saut de chasse, bomoni mpe ba œuvre. Ce qui dit que arespectaka bokoko, yango wana abundaka bokoko oyo bozomona. Mpe ya malana pele oyo esa biso mpe mwa bien. Allo? Allo, bonjour. Bonjour, papa nango bengi wapi, kombo nani? Kombo na nga ebengi desu Mbudi. Eh, bana Mbudi. Nalela bino fort. Saint Valentin na bino. Merci, merci. Tosengi combat Shakira. Natela bino combat Shakira, eh? Oui, combat Shakira. Oui. Sima malembe malembe tokokoma. Boye boye. C'est qui est bien makasi. Eli bino fort. Nateli bino combat Edingwe mpona eh, omoni bato bakanisa nde Edingwe abundaka te, oyo Edingwe asala sport te, Edingwe ayelaka azwi bakisi ya koko na bango te. Ye wana azali te mama eh, akota mpe baliste abete babor ya solo. Oh. Allo? Oui, ndeko na biso akei, ndeko na biso akei. Toza, on est toujours ensemble. Via bunda pe bien. Mais kokumisa bokoko ya mboka na ye, ataki obi te. Bokoko liboso na kobeta su baso de chasse te, na kosala bato boye. Eh, likolo nga mpe bato bora na soki osaka ye na nga. Musaka. Allo? Lokale, mbote. Oh, mbote papa na nga, boni yo? Bien, nalobi ya. Eh. Yo oyebi bien mbongo wana oyo petit abimisaki, yo oliaki. Mais yo oyebi ke ezalaki papier te, ezalaki papier te. Moto moko abengi alobi ke ezalaki ba papier. Mo répondre biso te. Po ozwaki bien moko, Cameroun mpe azwaki bien moko. Eh, ngai ye, ba revese na TV. Ya Shakira wana botanga na Shakira wana ta komba oyo babetaki ye na martyre epa Dimosete. Oh, kombo ya Dimosete abetaki Shakira, hein? Dimosete abetaki Shakira, bongo abunda neti wende. Lokola olobi boye, na komba ya Shakira oyo Demosete abetaki ye, na kobengisa Peteri te na plateau, akobimisa ba billets awa bato bamonaka eza ya solo. Eh. Eh, ngai ye. Nayebi te naloba nini, babika naliaki mbongo wana, naliaki mbongo wana. Oui, nga naliaki yango, eh, nga namonaki ezalaki billet ya solo, eh. Po yango nde mba naliaki yango, mba ebe, ezalaki billet ya solo. Naloba te, naloba te. Nalobi yango mbaki nadayamaki yango. Soki pa abendaki yango wapi, nga nayebi. Allo? Allo, bonjour, bonjour. Bonjour, papa nango, benga wapi, kombo nani, s'il vous plaît? Nabengi yo na commune ya Kitambo, précisément na Kanluka. Ah, bana Kanluka ya bino yango oyo Saint Valentin na bino. Merci, merci. Nalingi otelanga combat Shakira oyo babundaki na Petit Héritier. Shakira oyo babundaki na Petit Héritier. Eh. Comme si on dirait Shakira na babundi na Petit Héritier te. Ah. Bon, tela biso combat Shakira ka oyo abundaka na stade Martyrs. Ah, oyo babundaki na Demon Sept, hein? Ah. Ok, déjà Régie kuta yoki déjà ndenge aza azosala recherche yango mbangu mbangu, bientôt la baotela bino yango. Naleli yango fort. Naleli. Ok, nga mpe naleli bino fort. Bato bazotumola Shakira na eh, Petit Héritier, Petit Héritier babike non, il faut betela biso Shakira. Petit Héritier betela biso Shakira. Petit Héritier betela biso Shakira. Mpona mwana mwasi oyo mbango atiaka deya bato bakomosenga na komba na bino mbango. Nani akosponsorize yango e? Ngai nakoloba na ngai te. Allo? Allo? Allo, mbote wa mobengi wa tikenge na sirite. Kombo ya mama Pamboli. Eh, mapamboli na komi nini bandeko ngai, mapamboli, mapamboli. Na malembe, na malembe. Eh, bana malembe, na bino yango wana te bala te na biso. Asepeli, naza na posa komba Shakira na Edingwe. Shakira na Edingwe na babundi te, bientôt bakobunda, mais. Celui qui est en tête Edingwe. Bien, Shakira abeta na Edingwe. Aye te abeta. Ok, c'est que bien makasi. Na compte ya combat ya Shekina de Bingwe, bapona nini combat moko kitoko babwakela bino wana na TV kala te. Ça va, merci na sepeli. Nga mpe na sepeli na bana malembe fort, na sepeli na bino fort. Yeah. Na toza na bino toujours ensemble, nayebi te, eh? Peteri, mwana mwasi Shakira, mwana mwasi yoka nde eloba bato bazotelemela omi naloba eloko te, naloba eloko te, namonaka ba problème. Allo? Allo? Mbote papa nango benga wapi kombo na s'il vous plaît? Nabenga papa na À partir ya Nabenga papa Matete. Ah bana Matete. Vie na nga lokamba si boliti ya bino yango. Edingwe na Selemane. Eh? Ok, tozokotisa deya deta ayoki ah, na régie kuna batala na bamashini soki eza wana baotia yango, soki eza te toluka koma moko so ya bien tokotia na compte na yango. Merci beaucoup. DT bakomandi ezokɔta kuna deya lukaka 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 yango deya libela mpona na boyi na ngai mwanda azwa ndika amema nga ko nakufa na ngai na elamba mokubi. Allo? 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 Mbote bapo bengi wapi kombo nani s'il vous plaît? Nabengi na Njili. Obengi wapi? Na Njili. Ah, bana Njili toujours maboko likolo, Saint Valentin na bino kuna kote bozali. Na ozala na combat ya bras de fer te wa Njili. En tout cas nayebi te, il faut totala po tala ba combat tellement ebele na machine na biso ndenge opesi kombo wana tokokota na recherche totala soki tokomona combat ya bras de fer. Merci beaucoup. Bras de fer, bras de fer, nayebi te eh. Katiera solo il faut atikala ba commande na ye awa epa na biso. Soki ba commande eza te c'est que eh. Ah, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Allô? Allô? Bonjour. Bonjour, obengi wapi kombo nani? Ntango komi na Kanluka na si boliti fo abeta na Shakira wana po Shakira monoko eleki ye fo si boliti nazonisa si boliti place aza adesire ye malakisaki aza mobali po Shakira aza mingi mpona si boliti sibotala nde na biso po alia nde Shakira wana. Shakira monoko eleki ye trop po aboma ye soki akoboma ye. Soki si boliti akoboma Shakira aboma ye soki akokati bandamu na bakata na pe ndamu na po monoko eleki moto abandi kakati kaka lelo abandi osala na siboliti asala kombo Shakira abunda wapi nayebi ye na Congo nayebi Shakira. Lobaka nana ata yo moko. Nayebi ye. Lobaka nana ata yo moko vraiment. Shakira na nayebi ye na Congo. Eh? Abunda combat nini? Combat spectacle. Kande eleki méchant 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 méchant. Yo nani ayebi yo nani ayebi yo. Tala kaka siboliti. Siboliti ayibi kokoti oyo ekomela. Eh! Yo Shakira nani lisusu? Angaye. Nayebi te. Lelo bokanelaki Shakira oyo to nini ngai ye? Angai. Allo? Allo? Mbote ba pope wapi? Longa matoli zonga mwa nsima ya TV moke eh. Mpona nayoka yo bien. Zonga mwa nsima, zonga mpe mosika na TV na yo. Bandeko bozobenga soki oyoki mwa ba makelele eza mingi nga na yo ozongi mwa mosika ya TV moke mpona makelele wana ezosala bien te, to nazoyoka bino vraiment bien te. Nalobi na ngai eloko te, naboyi mwanda azwa ndika abamba nga mpo nakufa. Shakira ngam nazoloba te, sujet na biso lelo ezalaki ya Shakira te, mais nayebi te bato soki bakaneli soki nini. Allo? Mbote, obengi wapi? Bana Kimbanseke, we bana Kimbanseke ya bino yango oyo. Papa yango lobi nini s'il vous plaît? Osengi komba nani? Allo? Oui, bana Kimbanseke, en tout cas, nayoki boza na nga ensemble, toza elongo na bino vraiment na kati ya nous voulons savoir na chaîne na bino ya Arc-en-Ciel, la chaîne qui ne rate jamais, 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 hein? Nayebi te naloba lisusu nini, naloba lisusu nini ya koloba esili. Allo? Allo? Mbote yaya, obengi wapi, kombo nani, s'il vous plaît? Oui, ndeko na ngai akei, mais alakisi ke toza ensemble. Oui, prophète Janvier David, mwana ya Canada ya ntongo. Prophète Janvier David, makambo yango oyo naloba te pone nalobi vie nanga Prosper Bakine. Oh, nabwaki libanga te, pone nabwaki libanga, vie nanga Prosper Bakine, mwana Dallas ya ntongo. Ah, kaka ntango nazoya mbobo okimi. Ah, ngai vieux Miguel, vieux Miguel, namoni appel na yo. Vieux Miguel, benga lisusu nakota ma ya ligne. Vieux Miguel, vieux Miguel, eh, vieux Miguel Tom. Allo? Bonjour. Bonjour ya yo, benga komona nsi. Allô? Nabengi na Obengi wapi? Oui, ndeko na biso akei. Soki omoni ozobenga ezokota bien te, comprendre ke baappel eza tellement ebele. Benga kaka force okokota, okokota. Oui, donc tellement baappel ezoleka ebele, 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 naboya koyamba nani mpe natika nani. Bino nyonso boza, biso nyonso bana Kongo, tolela kati ya Bacongolais makasi makasi ntina suka. Moyen naboya koyamba bino eza te, na koyamba bino ntina suka. Allo? Allo, papa. Mbote, obengi kombo nani, s'il vous plaît? Alobi akongola nazali na commune ya Oui, bana Ngalema, on est ensemble. Na pompage ya Ah, pompage kitoko makasi. Tozela komba ya Shakira sisi kotyango. Ok, s'il vous plaît, bana ya pompage, natia bino kombo ezoleka na nsima na nga wana, nsima na yango totia bino komba Shakira. Bana ya Shakira, ya Shakira na liboso toya kotana na wana nani. Boza kotana na Shakira, kasi ana tanda bazoluka mpo atokita motema. Totala nanu komba moko ya technique, après na nsima totela bino ya fétiche. Ozowumela nde kaka. Bon, nazobwaka komba sikoyo dete bwakelanga komba, eh? Komba nano kwaki abetaki mutu lokola ndeke. Totala nde kwaki abetaki mutu ntina suka. Naotela bino komba moko ya technique, tokoya kotia komba moko ya coriace, tokoya kotia komba moko ya fétiche. Dete, à vous. Ya Shakira. Shakira. Zala bakati na ngai nde tala ebebi minene eza bakulo. Abanda, Abanda Bisha, zala toujours na numéro 0 de Zuma. Voilà. Tobatela mpe Zulu bango Badéplace kuna deuxième kuna sikoyo, troisième Boucha, quatrième kuna sikoyo mabele. Et financier, capacité capillaire, c'est pas là quand même par la et le parcours. Voilà, je vous témoigne ce sacrifice. Voilà, je vous prie la Il a Voilà, c'est franchement un par Jean d'abord ici. Et là, c'est la médaille. Yo, yo, yo. Sixième, troisième. Oui, bon, nayebi te nauti kotela bino vraiment combat oyo nde babengaka catch technique na Congo. A catch oyo ebundamaka mpe, hein? Bato batunaka bakongole babundaka catch ya ndenge nini? Catch bomoni mpe catch technique ndenge ebundamaka. Boremarquer bakongole babundaka mwa catch technique, babundaka mpe propre lokola baaméricain, mais eza catch kaka ya Congo. Allo? Oui, allô? Mbote papa, bobengi wapi? Komona, s'il vous plaît. Nabengi bino na nini? Nabengi na Lingwala. Ah, bana Lingwala, nalela bino fort fort. Nga komona nga Marcelo, mais nasepeli na émission ya lelo. Nga mpe nasepeli na ndenge osepeli na émission ya lelo, nga mpe nasepeli na yo. Ciao. Merci vraiment. Nalingaka bato omoni bana Lingwala, eh? Ntango babi mwana Lingwala azoloba, eh? Ngai kombo na nga Marcelo, nasepeli na émission ya lelo, wana ezolakisa Lingwala, Lingwala. Allo? Allô, bonjour. Bonjour papa, nango obengi api? Komona, s'il vous plaît. Komona nga Jojo na Kombo nani? Jojo, nabengi na pompage, nasengi Shakira, Shakira. Ah, osengi komba Shakira, eh? Tozoluka komba ngo, mais nayebi te seke dete azotiela bino komba moko ya Shakira. Bomonake Shakira apaliaka michopo ya solo mpona bakomba na batechnique tozoluka, tema tobombaki ye mingi mpona baémission moko ezoya, mais tozotiela bino komba moko bomona ndenge aliaka michopo. Tomona yango. Ok, tozotia yango bientôt là, mais kombo tozotia sikoyo tu ezolandela ya Shakira. Vraiment namoni ke lelo nayesaki bino sujet mosusu mais naye te bokanelaki Shakira to nini, nayebi te eh. Allo, oui, ndeko akei. Soki omoni eh, okoti okimi, baappels ezoleka tellement ebele mingi. Allo, allo. Ouais, allô. Oui, bonjour, kombo nani, obengi wapi, s'il vous plaît? Ah, kombo na nga Beki, nabengi, nakomi na Bumbu. Abana Bumbu ya bino yango oyo osebana te na bino. Ouais, merci. Naa na posa botina nga kaka komba ya Shakira totala parce que ça succès fort. Ah, mais babi ke esi koliti abeta eti. Ah, ata mpe komba ngo so eza na totala wana championne aobeta kuta edimwe ata batie bango komba. Nalobi te, naboyi na nga mwanda azwa ndika bambanga kona kufa na nga. Ah, merci. Merci beaucoup. Nayebi te soki bato mibale kaka basengisi komba Shakira, seke de te kotelanga komba wana. Naozela deux personnes basengaka komba wana. So deux personnes kaka lisusu babakisami basengi yango mbala moko, totie komba ya Shakira. Nayebi te naloba nini, naloba nini. Etikali bato mibale mpo namoni vraiment eh, tovote kaka, bovote na bino kaka tia komba Shakira. Allo. Allo. Mbote ya yo, bengi wapi? Komba Shakira. Komba Shakira etikali mutu moko. Limete. Bana Limete, eh, bana Limete, il faut kosenga yango eh? Je demande eh, eh, ndeni bolobaka nde nini? Ok, bana Limete mpe basengi komba Shakira. Etikali mutu moko asenga biso komba Shakira. Allo. Allô. Mbote ya pala ngo, bengi wapi, kombo wana, s'il vous plaît? Oui, ndeko na biso akei. Nayebi te, nazoyoka kaka ondire solo aosenga komba Shakira. Ah, ngai dete komba Shakira eza vraiment po toyo osimba touche awa. Allo, mbote ya po, bengi wapi, kombo nani, s'il vous plaît? Kombo na ngai Jani, hein. Ah, Jani, eh? Ok, obengi na commune? Nafai nakomi na Masina awa. Nasengi mpe kaka kopana ya Shakira. Dete komba ya Shakira, à vous, à vous, komba Shakira. Ah, tiango kaka mbako. Nani atindaki kombo ya Shakira mwana mwasi oza natindaki ye naokoka te ngai. Eh! Ayi! Oyo abalaka bala te mwana mwasi oyo. Kosila ngai tikakumba boye te, kosila ngai tikakumba boye te nkele. E ngai naokoka te nkele oyo boye mpo na nini? E ebimi e ebimi nini wana? Nini wana ezanga nkombo? E ngai ebimi. Nini wana ngai? Nini wana ebimi? Nini wana? Ah ngai! Oui, je m'appelle eh nakangi motema, nakangi motema, nakangi. Yango eh bana masina bozomona makambo oyo te. E ngai e eh bana ipeni, bana ipeni Delvaux kuna nyonso. Bino nde bosengi nga bakomba Shakira, tala mwana mwasi makambo osala. Bana bumbu boza wapi? Tala oyo mwana mwasi akobete dingwe, ese akobete dingwe wana nini wana nini wana nini wana nini wana nini? Ngai naokoka te, nazokoka te makambo ya boye, nakokaka te, nakangi misu, nakangi misu ngai nde te, longola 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 yango ezosala nga somo. Angaye angaye e ngai e ngai naokoka te, naokoka te, naokoka te, naokoka te e ya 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 nkele nkele naokoka te. Ai bosenga komba Shakira te, bosenga yango te, naokoka te. Allo. Oui, allô. Mbote papa, obengi wapi? Obengi wapi? Bonjour. Bonjour. Allô. Oui, ndeko akei, ndeko akei, ndeko akei, toza ensemble vraiment. Mwana mwasi oyo nayebi te bakomba na ye botiaka bakomba ya boye te te te, komba mosusu ya bien eza te, kaka oyo wana ya michopo michopo. Nayebi te mwana mwasi oyo motema nini ya wana, motema nini aza na yango. Ah ngai. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local bandeko Maboko ya Nzambe. Toujours toza na bino elongo, nakangi motema, nakangi motema, naza mwa mbali, mwa mbali alelalela te, nakangi motema. Allo? Mbote bapo, bengi wapi, kombo nani? Aza lokuta, azokosa biso, aza lokuta. Aza lokuta hein? Eh! Ah, ndeko akei, faut koyebisa biso aza lokuta na nini, mpo makambo boye il faut boyebisa biso baverité mosusu mpo toyebaka eh? Totika kobanga, totika nini, mpo na mwa mbali na olealela te. Allo? Allo? Allo, mbote mama, obengi wapi? Allo, ngai de Souza. Ah, ah ngai ye de Souza, obengi wapi? Eh, nabengi na Limete, nakomi na Limete na kwa mutu 67. Eh. Nga nasenga komba ya Shakira, natalaka komba ya Shakira wana. Oya michopo. Oya michopoka. Ii, ngai nyembimbi olela etika makambo ya boye Nzambe. Ii nakoka te. Ii ngai. Nayebi te, nayebi te. Bana basi baoka nkele te. Bana basi boka nkele te. Ah ngai naokoka te. Allo? Oui, nalobi hein. Eh. Oui, nalobi hein. Eh. Olekisela biso biloko ya salite boye na télévision te. Ah, eza propre te. Bato nde basengi ngango, bato ngai ya bato te. Botika, botika kosenga nga bakomba boye. Oki, oki, eh. Eh, ba, oki ba responsable nalobi eh. Biloko ya salite elekaka te eh. Quand même to, to. Oza na raison papa, oza na raison. Allo? Allo? Bapele tellement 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 ebele mpo na kanda wana eh, dete bongisa biso komba moko eh, komba omwe komba wana ya corias wana, komba ba corias donc mpo esala biso bien, tolongola somo wana. Allo? Allo? Mbote papa, obengi wapi, kombo nani? Nabi komba Shakira na alokuta bakisa na sala na lokuta. Bakisa lokuta. Ya lokuta. Shakira oyeke babi eza lokuta, bakisa lokuta. Ngai te, naboyi na ngai mwanda azandika bambanga ko nakufa na ngai. Bon, eh, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Bon, nayebi te, nayebi te. Batie nanga komba ba coriace wana, eh, komba moko ya coriace esala biso bien. Allo? Kimbantiki, bolakisaka biso babiloko mosusu na batelevizio te, wana eza biloko bozo kolakisa na mboka po totala. Oui, ndeko abengi na Kimbanseke, mais kombo alobi te. Olobi kombo nani? Biso yango te, wana ba distraction. Ok. Ngai te, bosenga nga bakomba boye te. Sikoyo ta nde bato baoloba bakanisi ndenge ngai nde naolakisa yango, nzoka bino nde bosengai nga yango, bino nde bosengai yango. Bato oyo population botika kosenga biloko ya boye, esala nga somo. Allo? Allo? Batele ezoleka tellement ebele dtt biso na komba moko mpona tokita motema, eh? Mwa bankele wana esila te, biso komba moko avu. Eza deja mwa libanga yaka kote mwa libanga, vrai chéri, vrai jo, naboka yo, osalaka be bien, naboka yo, nasolo na yo, voilà. Kakasula apesakaka tous bafrigeria kakakakalonzi rapidement, bobanga tokotilaki apanzi apanzi monyango elandi elandi tomato malembe kiya tomato malembe tomato tomato. Oui, nayebi te, nayebi te. Je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Bandeko, Maboko ya Nzambe, kaka ndenge nayesaka bino toujours, on est ensemble. Tokomi kokende vers fin ya émission na biso. Allo? Allô, bonjour. Bonjour papa, nango bengi wapi, komona s'il vous plaît? Nabengi à partir ya Bangu. Nalingaki natuna yo soki mwa ezali. Lokola ozo présente émission kati wana, bakati ya kala, Edingwe na Selemani, Litanda Jaguar na Libération, bakoma ndenge wana otyeli bato Edingwe na Zara, kotie Edingwe na nini, mwata moko boye, banosaki wana esalaka bato mwa bien makasi. On dirait oye na émission na mwa retard parce que na bandai na komba Edingwe ya kala. Ah bon? C'est que nga nde natali yango retard. Nataki komba ya Edingwe ya 1987. Ah, merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Oui, oyo nauti kotela bino ezali combat coriace. Eza technique te, nataki combat moko ya technique, natie pe combat moko ya fétiche, natie pe combat moko ya technique ya Edingwe, natiaki yango lokola bonus, ezalaki totiaki, tolobaki tosala nostalgie Edingwe ya kala, tango Edingwe na andaki kobunda technique pe kitoko lokola ba technicien nyonso avant akota 100% kat, akota 100% style congolais, nde totiaki vraiment combat na ye ya temps wana. À part wana totieli bino sous 3 combats mosusu, totieli technique moko, totie fétiche moko, totie coriace moko. Eza 3 styles ya catch oyo tozalaka nango awa na Congo. Tokomi kokende vers fait ya émission na biso, bolimbisi na bato oyo bazobenga, nazokaba appel na bino, mais moyen na yamba bino lisusu eza te, nazoyamba kaka 3 appels oyo bokopesa biso ba conseils ya kitoko et puis nakokata émission na ngai. Allô? Allô? Oui, ndeko akei, nayebi te, nazopesa vraiment 3 personnes chance ya koloba na micro na biso. Allô? Mbote wapo bengi wapi? Mais bino monde bosenge nga komba Shakira. Ah, tota yesu te. Deso komba ya Shakira ya technique tota. Ya technique kaka ya coriace pe te, hein? Oui, ndeko alobi ke ya lingaka technique mingi, fétiche te, coriace te. Etikali bato mibale, oyo kaka bakobenga mibale et puis nakangi téléphone na ngai. Allô? Allô, mbote wapo obengi wapi kombo na ye, s'il vous plaît? Na Ngaliema kombo nani? Ouais, papa Claude. Baorganizaki combat moko na Edingwe, il fallait babunda mais ba sponsor nde basali mwa complication ya makambo ya mbongo, yango wana combat ngo ba reporter yango. Ezalaki awa na décembre mais ba sponsor vraiment ba sololi bien te. Ye alobaki akobeta Edingwe. Edingwe mpe alobaki akobeta ye akotikisa catch. Sikoyo ekomaki dossier, efalaki bato bapesa mwa bambongo mpona kombe ebundama. Bon, toyebi te tokosala ndenge nini. Merci beaucoup. Oui, etikali mutu moko ya suka mpona tokanga telefone na biso. Est-ce que yo kokota? Allô? Allô? Bonjour, ya yo bengi wapi kombo na s'il vous plaît? Ah, bana Ngaliema lelo vraiment naza na bino ebele ebele liboso ya TV. Merci maman Mireille, olobi nini s'il vous plaît? Bino bato baboya komba Shakira batika biloba loba. Ya solo wana toyoki yo ma kitoko de bino bolingaka bakisi wana na ndenge ayopasola wana. Ah, mama Mireille alobi ke ye aza toujours mopanza ba mama batiela baoka bakomba Shakira bakata yango te. Nga mpe nasepeli Saint Valentin na yo, ba bonne fête ya Saint Valentin. Ya solo mama Mireille, ye palula bino fort. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local bandeko. Maboko ya Nzambe toujours kaka na bino ensemble. Nakangi telefone na nga mpona koloba ke émission ekomi kokende na suka. Tolobaki lelo tokopresente bino trois styles ya émission bo, et puis bino bolobela ba style oyo misatu ndenge esengi ezala. Kasi tote style technique, bomoni ndenge technique ezobundama textuellement kaka na ba-Américain, c'est que na Congo kati mpe existaka lokola kitoko lokola ba-Américain. Totieli bino style coriace, ndenge ba Goldberg babundaka na bamabende babiloko, bomoni mpe ana Congo babundaka yango mpe ya solo. Totie mpe style congolais, 100% congolais, bomoni ndenge mitsopo eliamaka, ndenge babinisaka bato, ndenge bamelisaka bato mabele. Qui dit que catch mpe existaka awa na Congo? Mabe kaka mabe eza mpo na yo osponsorisaka catch te, olingaka te catch na bino ya Congo ekende liboso, mabe makasi. Mais nalobi boye, nazotanga quelques messages na 3 minutes ou 4 minutes kaka mpona na clôturer. Natangi boye, vie na nga Miguel, vie na nga Miguel Tovi mwana ya Luanda, vie Miguel Tovi mwana ya Luanda akomi, alobi ke ye alingaka kaka kati ya Shakira ndenge ezali kaka bongo. Vie Miguel Tovi mwana Luanda alingaka kati ya Shakira kaka ndenge eza bongo. Del Katambwe, Del Katambwe mwana ya Yolo alobi totika bilobaloba, Edingwe akobeta Shakira tina suka. Del Katambwe abi Edingwe akobeta Shakira tina suka. Nayebi te. Didier Musiboni, Didier Musiboni, Didier Musiboni alobi boye, oyo eza kati te, oyo eza baje. Donc alobi ke nyonso oyo na technique, na fétiche, na coriace eza kati te, eza baje. Bon, wana eza ndenge alobi. Mpona kosukisa, Falon Omoi leki ya Sephora Omoi, Falon Omoi leki ya Sephora Omoi, donc famille Omoi bango balobi ke Shakira akobeta Edingwe tina suka. Sephora Omoi ya yo pe yango oyo. Sephora Omoi, namoni make oza ensemble na ngai, en tout cas nasepeli mingi. Bana ya révélation nyonso, révélation centre évangélique la révélation, napesi bino mbote. Mpona nakende na suka, nayebisi bino boye, est-ce que kombo na yo na liste oyo eza? Nayebi te osololaki te osololaki te, est-ce que kombo na liste oyo eza? Nabwaki bana Kinkole nyonso, bana Maluku, bana Nsele, nabwaki bino tout. Et puis nabwaki Matete mobimba, Ngaba, Lemba, Masina, Njili, nabwaki bino mabanga na bino yango wana. Ebongo oyo tozalaki na bino lelo ebele kuna na nini? Bana nini babengi mingi? Ngaliema. Bana Ngaliema tozalaka chaque dimanche na 15h boye. Bana Lingwala, bana Lingwala, Lingwala ne tombera jamais. Ebongo commune ya Kin, bakatia bazalaka te. Ah. Barumbu, bakatia bazalaka te. Tomato espoir ya Bandal, Tomato espoir ya Bandal, on est ensemble. On est ensemble. Kaluka demonstrate ya pete pete kuna naboyi nanga koloba. Mais mpona na informer bino ke mbongo oyo petit héritier abimisaki ezalaki mbongo ya solo. Pamba te na mbongo wana transport nanga ebimaki wana, nazwaki mpe ba billet na changeaki yango, esalaki mpe makambo ya bien. Donc kidiki eza mbongo ya solo. Nasimbaki yango nga na guru to bana bi oh faux billet, faux billet. Nata ba vrai billet naliaki yango. Donc eza mbongo ya solo. Wana réponse champion local maboko ya Nzambe apesi bino yango wana eza mbongo ya solo. À part wana petit héritier asalisa ba maladie ebele, à part komisa ba mbongo azali pe guérisseur, asalisa ba maladie ebele. Oui, mpona nasukisa na bandi kobwaka mabanga na bato oyo basololaka kitoko. Mama Amisi moto na ngenge, mwasi ya Eding, champion Edingwe moto na ngenge asololaka kitoko. Nabwaki ye libanga moto ya liboso mpo asololaka kitoko. Nabwaki 3 lettres: député, sénateur, gouverneur. Si mbu mbu, si mbu mbu. Denis Kambayi si mbumbu, nabwaki yo libanga. Honorable Denis Kambayi si mbumbu, nabwaki yo libanga pamba te yo mosala kitoko. Nabwaki mama Fatou de la liberté, mama Fatou de la liberté, mama oyo asimbi liti ya mboka na biso, nabwaki yo libanga. Nabwaki colonel Chako oyo banda asimba catch catch toujours en avant. Nakumisa ete mpo na nini colonel Chako toujours en avant. Nabwaki honorable Franck Diongo oyo aza lelo président ya catch na Congo na biso, président ya fédération quoi. Honorable Franck Diongo pe ono tetelaki mafumbe kaka nde tolobaka toujours indaka mboyaki ye. Naloba te mpo na nini nalobi yango osiliki. Nabwaki vie nanga Prosper Bakine, vie nanga Prosper Bakine, mwana Dallas ya tongo, mwana Dallas ya tongo, nabwaki yo libanga na yo. Nabwaki ya Freddy Ngoma le coutumier, papa na King Equim, papa na King Equim, ya Freddy Ngoma le coutumier, papa na King Equim, mwana kauka ya solo, mais mokonzi ya ba parisien nyonso na États-Unis, au moins mutu to aza na États-Unis, mokonzi na ye ya Freddy Ngoma le coutumier, ya Freddy Ngoma le coutumier. Nabwaka te point, nabwaki vie nanga Miguel mwana Luanda, moni Luanda wana mobimba moto asimbi yango eza ya vie na ngai Miguel Tovi, mwana Luanda, mais basé vraiment ana kina de bonhomme, asala centre ya hôpital moko monene kombo nango Divic na 3e rue na de bonhomme, nabwaki libanga vie na ngai Miguel Tovi. Nabwaki Del Katambwe oyo akomelaki nga message, nabwaki aza pe lisusu pire mutu na ngai, nabwaki Del Katambwe. Nabwaki Israël roi Congo, Israël roi Congo, nabwaki yo libanga ya solo, nabwaki yo libanga ya solo. Israël roi Congo, mwana ya Canada ya tongo. Didier Musiboni, Didier Musiboni, nabwaki yo libanga. Soki nabosani Niclette Kapende, nasali lisumu. Ebongo nabwaki Berger Etienne Bokopolo, Berger Etienne Bokopolo, nabwaki bongo Pasteur Bron Bomalika, Pasteur Bron Bomalika, et puis centre évangélique la révélation sur Mokari ya 12 bis, nabwaki yango libanga. Avant nabwaka direction technique ya Arc-en-Ciel mobimba pe oyo totambolaka na bango elongo, nayebisi bino ke famille Miguel Tovi baza vraiment na mawa ya koloba ke ba mawa na bango ezali pamba te mwasi ya vieux Miguel Tovi akufaki, oyo abandaki kokamba centre hospitalier wana Divic, akufaki, kombo na ye bongo ezalaki Lydie Buka, Lydie Buka akufaki, et puis atiki bana mibale Mardoché na Jemima. Eza vraiment topesi bango ba mes condoléances bango famille Miguel Tovi mobimba, mes condoléances na bino côté bozali. Ebongo mawa na biso bato tosala ba émission catch ezalaka soki nayoki eloko mawa na tie elongi ya mawa na nsima nazongi na nga normal mpo na nayebisa oke nabwaki direction technique na mobimba, nabwaki Jonas Maza, nabwaki bongo Miranda Joseph oyo azalaki na nsima ya kamera, nabwaki bongo Weljo Yeyo Zike, nabwaki libanga we, nabwaki Benjamin Mosiboni, nabwaki bongo Diane Omoyi mwana ya 9 ans na banginga mikolo montere moko ya moke, nabwaki Eli Mputu. Soki nabwaki ye te nasali lisumu. Nabwaki mokonzi na ngai, mon DG de tous les temps, mon DG de tous les temps, mon DG de tous les temps, DG na ngai ya tongo, Titi Liongi, mokonzi na ngai ya tongo. Oui, merci beaucoup mokonzi na ngai Titi Liongi. Nabwaki DT na ngai oyo tozalaka na ye tongo midi pokwa, he DT ya tango nyonso, Papi Fala, Papi Fala. Mais kombo na yo? Madame Fala, eh? Madame? Ah, nabwaki Madame Igeti Fala, bolimbisa, eh? Na plateau, eh? Toi na batu, eh? Ma mère ayaki kotala ndenge, eh? Petit na ye, asaka be monsieur, asaka moi bien, eh? Mère Igeti Fala, nabwaki yo pe libanga. Soki nabwaki te, soki nasali mabe. Nasala mabe kaka pamba boye. Oh, nabwaki Mama Rose. Mama Rose nani? Eh? Masangu, Mama Rose Masangu, mokonzi na ngai, naboyi na ngai ba suspendre ngai. Oh, kofanda sina kiti te, oh, kofanda te. Mama Rose Masangu, nabwaki yo libanga. Nabwaka te pona nini? Nabwaki Pati Lionge, eh? Pati Liongi musala kitoko, nabwaki yo libanga. Nabwaka te pona nini? Nabwaki Pati Liongi libanga makasi. Nabwaki direction technique mobimba ya Arc-en-Ciel et puis ba journaliste nyonso ya Arc-en-Ciel. Mosala kitoko. Akasen, la chaîne qui ne rate jamais, kaka ndenge erataka jamais. Soki na te boye, oyebi. Berlamin Kamba, motema ya ciao.